Molimo Santu. Nzambe na ngai, liboso limbisa ngai mpo nazali na kobanga makasi. Balobaka temoin akotaka boloko. Makambo oyo ata yo nayebisa yo yango nanu te mpo nazalaki na kobanga koyebisa yo makambo oyo ekozokisa motema na yo. Le 15 aout 2001, nazalaka nanu caissière na bureau ya ville sainte. Vers 20 heures, nayaka mpo napesa rapport ya mosala. Nakotelaka na nzela ya se. Nakomi na carrefour esika escalier emataka mpo emata likolo kote oyo nakutani na papa Solo. Nake na mopanzi mpo ye akita aleka, ayebisi ngai, Mama Kisita, vous ne retrouverez plus cette carrure en Nkamba puisque je ne peux jamais accepter de travailler avec ces bourriques. Esalaka ngai pasi makasi papa. Yango nayaka koyebisa yo likambo yango te mpo nayebi eke ekozokisa yo, mais nabombaka yango na motema. Le 16 aout na tongo naye na Mbanza, nakuti papa Mfuma Mbanza asi akeyi na nzela ya Kinshasa. Na sima ba ngonga balobi ete Mfuma Mbanza apemi. Elekaki mibu, nabosani date papa. Kaka ngai nakweyelaka bere obengaka ngai na kati ya ndako na petit sala tosolola biso mibale. Olobi na ngai mama Kisita yembela ngai nzembo oyo Lufuala Nkandi. Nabi papa kasi nzembo yango ezali nzembo ya mosuni ya bato ya mokili nakoyemba yango ndenge nini pe esika nini nakobandela ndenge nini po lingomba bakotenir ngai rigueur. Alobi na ngai luka strategie po nzembo wana eyembama naza na yango posa. Lokola na encadraka ba junior basalaka mwa ba theatre, to proposa tobongisa theatre ya ya Adam na Eve, tango mwana akokufa nde Eve ayemba nzembo wana. Nzembo wana eyembamaka. O insista kolobi loba penza mono nkondo lompangi. E mono nkondo lompangi kaniva mpambwa nzile. Nkondo lompangi kaniva mpambwa nzile embadi mama e e ya ya mono e e e ya ya mono e e ya ya mono e lufua lwa nkandi liwa ya ndika olobi nazali kokufa liwa ya ndika mpo na kozanga comprehension Yango ewuti kolobama awa papa. Oyo bazali temoin tango theatre nayo esalamaka bayebi. Pistolet nayo ebimaka. Bato baye kotuna nga pona nini yo osalisi theatre bayembi nzembo papa mokonzi ya bule azali kolela. Nga pe nasosolaka te papa. Nasalaka kaka mosala otindaka ngai. Lelo yango makambo ekomi minene ekomi na pasi ozali okonine kofingama. Olobi ozali ndika na kati ya mabanga mibale po ndika akufaka liwa ya pasi na likolo ndika na likolo libanga na se libanga ndika na kati kati soki mutu ya nko akotuta ndika wana ako recuperer pe eloko te abuaki soki mutu aza na posa ya ndika akopasola na ekenge po a recuperer ndika papa yo ozali ndika yo mutu oyebi mabanga banani Naye kosala temoignage Nzambe na nga po nalongola niongo po esalaka ngai pasi esalaka ngai pasi lokola opportunite emonani kosembola ete yo te moto ebenganaka ba ndeko na yo kasi bango bakendaka na bango bango moko mais lelo oyo kofingama kotiolama likolo na yo Nzambe nalongoli likambo wana po nga pe nakoka kolongwa na pasi bato bayeba ete yo ozali pe na posa na bango baya Kasi Mfuma Mbanza alobi ete na kati ya mboka oyo mwana abotamaka awa, kombo na ye Ntoni Mike, bato ya bososoli bazali moke. Sosolisa les deux cotes, sosolisa bango, biso pe cote oyo soki kale ezali po ebukana, ndenge olobi ete baya oteya biso banso mobeko, tolongwa na etape oyo tokota na etape mosusu. Nakanisi yango nazwili courage naya po nalongwa na ngambo na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Bajene oye! Koleki oye! Ah! Ata ofingi ngai, eseke ekole nga na nzoto? Ezali eza wapi? Nga nazalaka na nga pose. Mosala soki obundisi yango te eza ya pamba. Kasi likambo ya Tata Nzambe nde eza koluka nzela. Toyokani eh? Nkolo Yesu alobi yango bien. Soki bapesi yo mbata na gauche, opesa wapi? Tosalelaka yango? Ah, bato ya kanda baza mingi awa. Moto akanda soki obeti ye ka ye mpe azongisi. Baza yango mpe bazali te. Me Nkolo alobi apesi yo gauche, pesa mpe droite. Mpo na nini? Ye moko akoya ko juger ebandaki ndenge nini, ekomi ndenge nini, esali ndenge nini. Na 5 mois makambo mingi elekaki awa. Conseil ya bango misato ezalaki makasi. Mais mutu na mutu na motema na ye na bizaleli na ye etumba pe ezalaki awa. Ba papa bakendaki tango bake na Kinshasa ebele ya makambo. Alors butu wana balalaki ntongo etani papa avant bima libamba libanda pardon lataki ba chaussettes nani ayebi ba chaussettes yango ezalaki na couleur nini bleu na noir hein batuni me papa obosani te nabosani te ngai nakanisaki likambo oyo okende kokweyela epai mosusu eye kokweyela na makolo na nga alobaki mpe alobaki te ah, lelo oyo eza komonana Nzambe ayebaka liboso. Sima nango misala na ye ebebi, ebongi te, alobi mosala ya pamba. Soki moto alobi mosala ya mpunda elakisi nini? Eloko moko ezali te pamba. Makambo bolobi awa na discours na bino bosengeli bolimbisi plateau de bateke ebeba tendele ebeba kunzulu ebeba sikoyo tokomi kozongisa yango ezonga be ezonga te crise mpe ya makasi hein? Mingi mpe bakomi koloba ah ata crise ezali me ata 100 francs ata 1000 francs yango kaka aza na yango malamu natia na lingomba bazali mpe bazali te mpo totonga Yeluselemi toyokani eh? Mpo lelo soki tolongi te ah pasi ya papa Kimbangu na ba nkole na ye toye kotala pe pasi ya ba papa kotiolama kofinga makambo ebele moyibi ye alobaki nini bamonani be bamoni te kotela bato na bandako soki osakani ni nzambe ntango ye akozongisa ah ezalaka mantata ndenge mama alobi biso tovandi kaka tozotala soki topuye na makambo oyo bato baza koloba tobebisi. Bino nyonso bosengi Est, Est, oui. Est makila eza kotanga butu moi. Bato bazokangaka motema, bato bakufaka. Biso mpe tozosala biso pasi. Koreki asengi bolimbisi. Bale wana yango nazongisi yo na koreki. Bokozonga mokolo nini? Nanu bopesi jour ke eh? Ngai nasengi oyo bolobi na ngai bokokota mpe na kati. Nakoyebisa papa Mbenza bino nyonso bokota na mozole ndenge boyeli awa na kati. Nga nalingi moko moko ye moko akota akende osimba ah oyo bokoyokana na kati. Ndenge nalobaka ntango nyonso Papa soki ayoki nzembo ya ba koreki abimaka pe abimaka te. Bazali kuna bokende koyembela bango. Allez, pesa nzembo nasenga bino ntango nyonso. Ayaya. Obanda. Mikakatano esala nini? Ah, oyo nyonso tozalaki nango tolobi mpo totonga Yelusalemi, totonga lingomba. Toyokani eh? Ah, premier fois soki bandi kaka tenor kuna basse, ayayayaya. Ah, naloba ayayayaya. Emotion esali ngai, baya miso bimi.